Banile vraiment concert e concert ekobetama lisusu te. Bokomi olobo faute ya corona. Omona entourage, il faut chercher une bonne entourage, parce que baentourage mosusu ya bato ya kosangana na bango te, eza bato ya kolinga boule na bango te, parce que motu tu te oyo aza ma sense kaka ya kolinga na ye boule. Écart oyo bino boloba na artiste, biso omona yango te. Écart neti ya nini? Écart neti ya nini? Écart neti ya nini? Parce que l'artiste soki oke sur tout le plan ya musique, musique elesi ye, musique epesi ye mbongo, asali makambo esengi asala. Et votre artiste, qu'est-ce qu'il a fait? Parce que Ferre Gola aza n'importe qui te. Tant toloba Ferre Gola, c'est un patrimoine. Tant toloba Ferre Gola, c'est une force magique. Tant toloba que Ferre Gola, c'est un bon chanteur. Tant toloba Ferre Gola, aza ko aza ko incarner plutôt, aza ko incarner ba voix ya ba vieux na biso ebele oyo batika biso, bakota na sa mabele. 14 ans de succès ya kosa leka, retour nepesi, retour epesi ya mabe na ndenge ya moke te, parce que bato ebele bakomi kotya motu mosapi na lisu. Mpo na nini? Bacomprendre ke moto avide adimine na vie ya Ferre. Tolobaka moto akotya point ezaka Nzambe. Yo moto ya mokili, otya Ferre point na nini? Okofaire limite Ferre na nini? Aujourd'hui bandeko ebele balobaka Ferre, eh, Ferre na Côte d'Ivoire, Ferre asali boye. Non, on fait pas le chantage, mais le problème en eux que na makambo bino bosalaka, ntango biso tozongiselaka bino, bino bokomaka inquiet. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo Température eye na mopepe ya sika yaya atobi na ye. Congo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobi na ye. Congo. Voilà, vous êtes là sur votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV, Otolobaka Vitesse Owapi, avec votre humble serviteur héritier Ibula Mouyaka na bango yeyo. En tout cas, après avoir fêté anniversaire nanga, malgré to fêtaki te, tozalaki na palin kobondela Nzambe. Bandeko balingaka héritier Ibula basalelaki ba vidéo, ba oyo balingaka ye pe te bakomaki mpe kaka basalaki bien. Et puis je dis merci beaucoup à mon vieux Adrisha Motomètre Bebazi Beba, moto aleki yo aza te. Adrisha Motomètre Bebazi Beba, tia foin omona yango. Merci beaucoup à le tout puissant champion Adolphe depuis La Rochelle. Pourquoi pas à mon vieux Bruno Lubika Mbonga propre, Sandra Wangata, maman na Petit Brown Junior et Broly Diza match. Merci beaucoup pour ton soutien toujours pembeni ya tonton ya bana, papa leka bana. En tout cas esala kitoko na elengi so bosepeli na mission oyo ya journée ya lelo. Donc avec votre humble serviteur héritier Ibula Mouyaka, je dis merci beaucoup à groupe FG Fan Soutien Monde, composé par Shérif Kachiko, l'image de la terre, Yankandwa Senga, Césarine la Gauloise, pourquoi pas Agency, hein? J'en suis depuis Canada, na lelo mabe. Merci beaucoup aussi à Alain Manzenza, pourquoi pas à Gizimo, Jean-Paul Binda Mastaki, toujours plus beau, pourquoi pas à Guy Denise, Maman Mami Ekenge, Maman Mami Ekenge, na lelo mabe la Gauloise, na lelo mabe, pourquoi pas à acteur Rigen Samper, homme vrai, pourquoi pas à Luda Chris Fila, l'aspect des États-Unis, Geoffrey c'est papa social Nzungo Yamen, Motema, ya Ruth la cadette, maman social Nzungo Yamen, pourquoi pas à Lucas Chiquito, le patron silencieux, ya Ariana la chocoline, la douce. Merci beaucoup à papa Philo mon pépé. Bokende kokonsome nzembo na bino eza mon pépé ya papa Philo mon pépé sur toutes les plateformes de téléchargement ekosala kitoko na elenge. Je sais que vous êtes nombreux. Merci beaucoup à l'équipe présidentielle dirigée par Fanta Fofana. Pourquoi pas Toussaint Bumba Lissoy, Bébé Chez Oumou, il y a Cédric Makela, donc na lelo mabe. Pourquoi pas Toussaint Bumba Lissoy, les motivateurs. Donc merci beaucoup na maman Anita la Gabonaise. Et merci beaucoup aussi à DG Polo, DG Polo, je te salue. Pourquoi pas à Ibou Noir et à Pichou Botoko, je te salue là où tu es. Si héritier Iboula est là, ngana lobaka, ba salité à Ferre Gola, ba salité à artiste misusu plutôt, ba kopakola yango pa Ferre Gola te. Ba salité à batu, ba kopakola yango pa Ferre Gola te. Ebi pona nini? Allez-y comprendre, bandeko ebele bakoma kozwa. Basalite ya artiste baya kopakola yango Ferre. Artiste na bango asali bacontourne, baya kolobela Ferre mabe. Ferre kaka moto asala mabe. Nakoloba na bagolo, bagladiateur, en tout cas opération silisa billet ya Casino de Paris, parce que bandeko ebele bakoloba, bakozongisaka maloba mabe na makambo oyo bayebi mutuna makolo te, na makambo oyo bango moko bakomaîtrise te, me balingi kaka baloba, balingi batiela bango point virgule, balingi batiela bango plutôt point. Bandeko ebele bakomoluka na vie ya Ferre batya point. Na vie ya Ferre, toloba moto akotya point ezaka Nzambe. Yo moto ya mokili otya Ferre point na nini? Okofaire limite Ferre na nini? Aujourd'hui bandeko ebele balobaki Ferre, eh, Ferre na Côte d'Ivoire, Ferre asali boye. Non, on fait pas le chantage, mais le problème en est que na makambo bino bosalaka, ntango biso tozongiselaka bino, bino bokomaka inquiet, bokomaka bato mo bakomi koloba bozomona, bozomona, mais oh, bozobosana te bino bato bobandaka concert ya nini ya Tanzanie ete wapi? Concert ya Tanzanie bolinga babeta na Mwanza ete wapi? Concert ya Tanzanie ete wapi? Et tandis que coronavirus eza mpe kaka nde wana Kinshasa mpe awa eya mpe ndenge eza na bafrance, donc ezokipe mpe bacoin, parce que eza na bacoin nyonso te ke non, corona eza makasi. Par exemple na Kinshasa a tokozala mosusu na 20, oke na Goma mosusu oko 20, 30, oke kota boye 10. Donc eya, ça dépend ya baville to ya baprovince. Donc eza place oyo neti bango balingaki kobeta, eza na wana problème ya Covid te, eza makambo ke entendement ya ye na producteur esimbi te. Bobetelaki yango ntango mpo na Ferre, omoni ke libanga lizwi ntsaku ndeke koseka te, mpi biso ezwa biso te, parce que concert ezalaki annulé te, mais ezalaki rapporté, barapportaki concert. Mais bino sikoyo on annulé la, baannulé vraiment concert, ke concert ekobetama lisusu te. Bokomi olobo faute ya corona. Omoni entourage, il faut chercher une bonne entourage, parce que baentourage mosusu ya bato ya kosangana na bango te, eza bato ya kolinga boule na bango te, parce que motu tu te oyo aza ma sense kaka ya kolinga na ye boule. Omoni Ferre Gola, bato ebele bakomprenaka puissance ya Ferre Gola te. Omoni awa, oui, awa oui, loketo ezali, danse ezali, koyemba ezali. Bato ebele balingaka konuire na nkombo ya Ferre. Bato ebele balinga kozwa salite mo baya kolatisa Ferre, ke Ferre kaka nde moto asalaka mabe, ke Ferre kaka nde moto azongisaka boye. Or Ferre Gola ndenge aza wana, ayebi nini oyo akosala, ayebi nini oyo akosepelisa bamélomane, parce que bato ebele balingi batya point, bato ebele balingi batya point mpo na Dynastie na Harmonie, parce que bokoyeba te. Tokoya wana, tosisana makambo ya concert nde banilaki yango, parce que nous avons des, toza na bapreuve, toza na bapreuve oyo epesi ndingisa te concert ebetama te, ke Tanzanie baboyi, babi concert ekobetama te. Mais sikoyo mpo botwite, boya ata na chaîne YouTube ya artiste, bokoma bien, botwite ata bien, bosala na Instagram, botie message que le concert est annulé suite ya ceci, cela. Mais vous n'avez pas fait ça. Ferre Gola a rapporté son concert, mais équipe na ye, à la veille ton concert est raté, barapporté yango, batie mamo message na Instagram artiste que concert est annulé suite ya boye, suite ya boye, suite ya boye, suite ya boye. Mais vous, vous êtes où? Bosala yango te mpo na nini? Ntango booloba te corona, Héritier abeti concert na Lubumbashi, il y a pas match, il y a pas photo, ya na ta pandémie. Bouti kobeta concert awa na Kinshasa, bozali na tanika ya pandémie. Biso tobeti baconcert na baolive verte osisa ba 18 h e ba 21 h, tobeti yango na tani na temps ya pandémie. Boke na mboka Tanzanie, concert est annulé suite ya batendement ya bien te na producteur. Eza, tu sais quoi, bandeko ebele bakocomprendre te. Omoni 14 ans de succès ya kosa leka, retour nepesi, retour epesi ya mabe na ndenge ya moke te, parce que bato ebele bakomi kotya motu mosapi na lisu. Mpo na nini? Bacomprendre ke moto avide adimine. Ntango moto avide adimine, akiti, ata motu moko akotya kaka boye, oboya te. Ata motu moko alobi toke boye koebeta awa, okende, parce que oluka place nini oran, tozoluka place nini succès okoki koya. Mais succès soki déjà oroupe yango, esili. Soki orupe kaka succès, c'est fini. 14 ans succès, c'est trop. Ya lokuta. Mais soki okomi koluka vrai succès, okomi koluka te musique elesa, okomi koluka, okomi koluka, mais ça ne tient pas, ça colle pas. Quand ça colle pas, il faut chercher à déposer un peu des armes. Kena pe maintenant natala nanu na liso ya aigle, natala nanu so na komona ndenge nini. Natala vraiment na liso wana vraiment ya aigle oyo azala nango ya mosika wana ya ye te. Eh, oyo ya mosika wana vraiment. Mosufa ma vautour. Eh. Bandeko ba comprendre te mon ami Junior M France. Batika Junior M France. Bandeko ba comprendre te comme si Massiane le séminariste, pourquoi pas Jidobo Jigal Fiel les Bato ba comprendre te ba kozonga sima. Concert tango ba annulé, il faut ba tweeter boloba. Mais pour la pour la Kima TV, que ba mona que l'orchestre la plus sollicité. Mais aujourd'hui Ferre Gola kanyi makambo. Orchestre oyo eza sollicité. Bandeko ebele ba kokamwa ba ba pourquoi ce succès? Pourquoi, pourquoi les gens posent beaucoup de questions. Mais ba koyeba te tokobanda wapi, tokosuka wapi, tokokende wapi, tokosuka wapi. Omoni balobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous franchira. Bandeko ebele bandeko loba mabe. L'artiste était vilipendé d'internet, l'artiste était critiqué sur tout le plan. Je dis ça chaque jour. L'artiste était critiqué à tout moment. Bato ebele ba critiqua Ferre Gola banda tongo ti pokwa. Jusqu'aujourd'hui il continue. Ferre Gola azwa bino nini? Adefa bino nini? Eloko nini osenga pa Ferre apesa yo te? Oloba ata na biso tofuta. Oloba ata na groupe FG Fan Soutien Monde bafuta. Oloba ata bafuta ba Jean-Paul Binda Mastaki baza wana. Ba Shérif Kachiko l'image de la terre baza wana. Ba Toussaint Bumba Lisoi le motivateur vrai gaulois ya ndenge moke te soda. Tant bato ba ko penser ba réduire to ba diminuer Ferre. Na temps na pe Nzambe akomi kotombola ye. Nzambe akomi kopesa ye sens. Nzambe akomi kolatisa ke non te, c'est le moment oyo okomi siko temps na yo. Eza temps ya ba mensonge te. Eza temps pe ya ko critiquer te. Mais eza temps oyo ya aura na ye 2020 jusqu'aujourd'hui Ferre détient cette aura. Moto alongola yango aza te, moto akobakisa ye te, c'est Ferre Gola qui règne. C'est Ferre Gola qui colonise, c'est Ferre Gola qui ye nde moto aochange ba données. Bato bakoloba Ferre Gola, si Ferre Gola akosila na nini? Donc eza nango kaka ba critique, bino na ba commentaire ya mabe na kombo ya Ferre. Soki Ferre azalaka lipa, nayebi te, hein? Nayebi te ndenge nini bato banga basala Ferre. Mais mwana bato ya mama Marie Makesa afandi na kimia. Leka bato ya bavie na biso Thierry Gola afandi kimia. Mais bato bakoyaka mpo na converser ye, mpo na koloba mabe butu moi tongo pokwa, Ferre Gola asali boye, Ferre Gola azongisi boye, Ferre Gola alobi boye. Est-ce que vous pensez à ce que vous êtes en train de faire? Parce que Ferre Gola aza n'importe qui. Tant toloba Ferre Gola c'est un patrimoine. Tant toloba Ferre Gola c'est une force magique. Tant toloba que Ferre Gola c'est un bon chanteur. Tant toloba Ferre Gola il reca, aza, aza ko recar, aza ko re, incarner plutôt. Aza ko incarner ba voix ya ba vie na biso ebele oyo batika biso bakota na sa mabele. Moi j'étais avec Ronaldinho. Ronaldinho a dit ça. Na sa motema na bimi kona oyemba na Ferre Gola na yebiti. Donc ça montre que non, aza lim, aza image, aza image de la République démocratique du Congo. Surtout que allez-y comprendre la force de l'artiste. Allez-y comprendre la force de l'artiste. Quand l'artiste a dit suite yaba featuring, suite ya musique urbaine, alobaki yango déjà azalaki prêt parce que alobaki ba rumba ba 3 4 minutes, kobeta rumba 8 minutes, mama bina na podium pendant 8 minutes, c'est trop, c'est de trop. Moi 4 3 ça peut, ça fait du bien, ba robeta ba, ba, ba mélange, ba changement, ne ba DJ ba salaka. Mais tant moto akoti na nzela wana ayebi qu'est-ce qu'il veut faire, ayebi eloko nini na sala. Naye napusana wapi, naye nakende wapi mpo napesa nini en retour? Tala, tokende Matadi, équipe donc presse intelligent mobima, tokende na Matadi, tozala na Matadi wana mpona kosala promotion ya Harmonie na Dynastie. Na okoma wana, tozoluka bapartenaire, bato bakosoutenir biso na nde tokende kosala boulot na Matadi. Mwa un plus nde babi brique moko moko etongaka ndako, basoutenir biso. Pourtant tokokita, topesa baimpression na mosala toye kosala. Bato ebele baya kocomprendre te, parce que to toloba temps oyo eza temps Ferre, moto akolongola yango, moto akobakisaka te. Ata na bacommentaire bokokoma écart oyo bino boloba na artiste, biso omona yango te. Écart neti ya nini? Écart neti ya nini? Écart neti ya nini? Parce que l'artiste, soki oke sur tout le plan ya musique, musique elesi ye, musique epesi ye mbongo, asali makambo esengi asala. Et votre artiste, qu'est-ce qu'il a fait? Asala nini? Ntango bolobaka écart, écart ezalaka par rapport ya nini? Moi, je ne comprends pas par rapport écart, parce que bandeko, biso tu tolandaka musique, toyebi musique, toflataka Ferre te. Nga naflataka Ferre te, parce que naza amoureux ya bonne musique, je le dis ça tout haut. Tomona te l'artiste a été vilipendé, ezali na bato bakombanda kolobele vraiment te. Mais tant mpe toyeba, ndeko mpe baye mpe ebele, totie mpe makambo yango na mesa, makambo mpe ekesala mpe bien, tosoutenir mpe artiste. Donc ça montre que non, tomona ete l'artiste bazalaki koteka ye na ndenge mabe. Tika toteka sikoyo artiste na profil ya bien, parce que lui-même fait sa promotion. L'artiste lui-même, ndenge aza wana, ata bato ya mokili bacritiquer, babundeli, me mongongo na ye kaka nde ebundelaka ye, parce que Ferre Gola so azalaki chanteur te, mais Ferre Gola na mboka avivaka te. Toloba yango bavérité. Opération silisa billet ya Casino de Paris, silisa billet ya Casino de Paris, parce que eza nde makambo nde tolobaka, eza makambo. Bagaulois, bagladiateur, somba billet na yo, tosala soldat, ekosala bien. Somba billet na yo ya Casino de Paris. Nayebi ke bocomprendre par rapport à g. Namoni ndeko moko akomi, alobi ke a a banile concert na biso ya Tanzanie, bongo bino na Casino de Paris bokobeta bino. Abenga kutu Casino de Ngiringiri. Oza ndoki yo, oza ndoki, oza vrai ndoki, oza vrai ntshor. Emonana ke l'artiste azalaka toujours combati. Bandeko ebele balingaka Ferre te, ebele balingaka Ferre te, balingi korenverser Ferre, koloba mabe. Mais biso mpe tokotika bino te, tokoya, tokoya mobimba ntina suka, ntina ti ntina ti, tolemba bino te, parce que toyebi l'artiste, toyebi fonctionnement artiste. Kaka ndenge abetaka musique nde totala na batv wana, asala makambo na ye, on reconnaît bien. Balobi on reconnaît un homme par ses œuvres. Donc comme si Ferre Gola, on reconnaît par ses œuvres et ce qu'il est en train de faire, ce que Ferre Gola a fait, elengisaka bato makolo. Ome motu so aleki libumu mingi pendant la journée, soki awuti toilette, atelemi, makolo elengaka, makolo elengaka. En tout cas, c'était là votre humble serviteur Héritier Ibula. Nde nalobi ke non, tosilisa babillet ya Casino de Paris, kosala kitoko na elengi, parce que Casino de Paris, place oyo artiste akodéchaîner et place oyo artiste akomonter à créneau na koyemba nde sikoyo, place artiste akolakisa bino force et place artiste akolakisa, place makambo efanda ve na nga drisha motomètre bebazi beba et place makambo efanda. Ferre opesa baimpression na Casino de Paris wana. Eh, concert ekobetama, bato bazwi bavaccin, concert ekobetama. Bino baye bokoboya, bato bokoloba mabe, omoni ndenge, omoni ndenge mbuta likasu te achange g, akomosala promotion Casino de Paris. Félicitations, c'est ça, c'est ça que nous voulons dans notre musique. Tolingi nde boye. Mais yo moto ofingaka, yo moto olobaka mabe, ochange maloba, obongami, olingi obongama Satan, plutôt olingi obongama Nzambe, mpo ozalaka ya Satan na maseke, olingi obongama Nzambe, ekosimba te. Silisa billet na yo ya Casino de Paris, ekosala kitoko na elengi. Kende kos'abonner na baplateforme nyonso ya papa Hervé, kende kos'abonner na baplateforme nyonso ya YouTube. Instagram et plutôt euh, euh, Spotify, Amazon. Bokende ko kozwa babonnement na bino ekosala kitoko na elengi parce que vous avez envoyé Ferre Gola de vous faire un bon travail. Ferre Gola est en studio. Ferre Gola na kati ya studio. Ferre Gola na kati ya studio. Ferre Gola akosala mosala oyo bino botindaki ye. Sikoyo retour na Ferre Gola akozela bino mpe bozongisele ascenseur par rapport na apport oyo aportele bino na musique oyo abeteli bino. Donc kozongisela ascenseur eza kosabonner na ba chaîne, na chaîne YouTube, ne kosabonner na Instagram, na page Facebook, na TikTok, na bato bakende ko s'abonner, baye na ba plateforme ya téléchargement, bazwa ba abonnement na bango po esala bien, ba télécharger ba nzembo, bayoka yoka ekosala kitoko na elingi parce que papa Hervé asalelaka biso toujours mosala ya kitoko kitoko oyo wapi. Donc bayuma esi bavida kala, bayuma esi bavida. Mon vieux nanga Papi Pumbu, depuis Afrique du Sud, je te salue Papi Pumbu, je te salue. Donc bayuma esi bavida bakota madusu akingandu. Merci beaucoup na groupe FG Fan Soutien Monde, groupe FG Fan Soutien Monde. Donc merci beaucoup à vous, Shérif Kachiko, l'image de la terre, Jean-Paul Binda Mastati, Maman Mami Ekenge, pourquoi pas Senga Césarine la Gauloise, Jancy depuis Canada, je te salue, pourquoi pas à Toussaint Boumbali Soy, les motivateurs, et Guy Denise Gizimo, Saint-Mwamba, boza tellement bele bolinga héritier Ibula, Adrisha motomètre Bebazi Beba, Tchafouin omona yango. Merci beaucoup aussi na bandeko tout oyo balingaka héritier Ibula. Merci na bandeko tout oyo baportaki to basouhaitaki nga ba joyeux anniversaire, na bandeko mpe batindeli nga ba vidéo. Papi Ekofo depuis Istanbul wana moto aleki yo aza te. Namona bagondo moko ya ba Louis Vuitton wana biloko moko ya makolo osala nga bien. Papi Ekofo business ya mbongo, moto aleki yo aza te. Merci beaucoup à maman Ariette Lukalu, initiatrice ya New Cargo Africa, agence ya kaka moko na Istanbul wana New Cargo Africa. Kima mbangu mona papa JP ekosala kitoko na elengi, mona papa Isdor Silvangi ekopesa ba impression ya kitoko na elengi. Donc otie biloko samedi, ozwi vendredi, donc plutôt ozwi mercredi, oza vraiment mobima. Merci beaucoup na bandeko nyonso oyo basoutenaka héritier Ibula Muyaka, na bango nyonso, Bruno Lubika Mbonga propre, Sandra Wangata mama na Petit Bon Junior et Broly Diza match. Merci beaucoup à Dali Ibula mama Mokonzi, mama na Dalex et Daniel plutôt. Merci aussi na bandeko tout oyo baportaka héritier Ibula na motema, ba mon vieux Adrisha motomètre Bebazi Beba, moninga ya Kakato Mandala. Merci beaucoup bato tout ba souhaiter biso ba joyeux anniversaire ngai na monteur na nga Hervé Bosintampene parce que tobotama jour moko, donc veut dire vraiment allez-y comprendre quoi. Merci beaucoup na musée na sima caméra. Merci na bandeko to ba soutenaka héritier Ibula. Appelez-moi sur plus 243 89 95 59 158, plus 243 89 95 59 158. Donc bandeko tout oyo ba soutenir héritier Ibula na ba message na ba vidéo na bino esalinga kitoko na elengi. Quant à moi héritier Ibula, tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye. Congo température eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya tobina ye. Congo température.